balandi ya émission sekele ya libala saison 2 kaka ndenge kolobaka na bino toye lisusu na bandako na bino mpona kopresente bino baémission kitoko oyo ezosalaka mabala na bino ezala elengi toye lisusu kopresente bino émission kitoko nazanga moko te nazanga mopaya na ngai lelo toyebisa bino lelo toyebi bino sujet nini toye kolobela bino sur la sexualité dans le mariage yangwana na kopresente bino aza mopaya te mpo boyebi ye naye bao balandaki ye te la fois passé ye moko akose présente bayeba ye lisusu soki azali nani. Bonjour papa. Bonjour maman Bibiche. Nasepeli lisusu koyamba o mokolo malelo mpona émission na to tolobelaka tulu ya sekele ya libala lelo toye kolobela sur la sexualité. Papa koyebisa biso sexualité yango ezali nini? Merci beaucoup maman Bibiche. Nakolika ete tozali koleka na kati na etando oyo mpona koteya mingi bapapa epuis na koteya bapapa na kati ya libala. Tozali koloba makambo parce que makambo soki efandi malamu te yeba ete makambo mingi mpe ekosimba te mpe makambo nyonso ekobeba. Yango wana azoyebisa bandeko na ngai bapapa balanda yango mingi yali teke toye kofinga bango tokoloba mabe toye koreedike toye koluka kopesa conseil esika makambo ebebaki ezonga alima esika makambo esimbaki te po ete tu ezonga malamu po ete nyonso ekende malamu. Mama Bibiche, sexualité ezali na lopoto mais ezali juste kosangisa nzoto mwasi na mobali nde yango wana tobengi sexualité. Eloko esenge toyeba ete sexualité ezali eloko moko malamu mais esengeli kosala yango ndenge esongo bani. Sexualité ezali un engagement mutuel oyo esengeli na kati ya couple bazwa engagement wana. Donc ezali un engagement mutuel, ezali acte moko ya tendresse, ya douceur pe ya amour. Donc ezali te ke papa lakisa ete yende azali makasi to pas azali lolenge ni te ezali lolenge wana te. Mais ezali acte moko ya malamu koleka où esengeli engagement ezala, esengeli esalama na douceur, esengeli esalama na tendresse pe esalama na kati ya amour. Ok, bandeko balandi ya émission ya sekele ya libala bolandi lolenge nini papa na biso alobi akoyebisa biso adevelope yango malamu malamu format lelo mpenza tolingi toyeba toyokaka kaka rapport secret toyebi kaka eza vraiment nini mpe esalaka vraiment nini na kati ya libala. Papa na biso akozwa maloba alobela biso vraiment soki yango vraiment ezali nini. Merci maman Bibiche. Important ces rapports sociaux est fait selon Nzambe oyo azali initiateur oyo azali instituteur pe ye moko aza korekomande biso na kati ya ebala esenge tosala yango. Ye moko nde azali na biso tosala yango ntango azali koloba ete allez multiplier, vous remplissez la terre. C'est-à-dire qu'on remplit la terre, qu'on se multiplier. Il y a un acte sexuel qui est un cadre approprié au nzamba bongisi, au nzamba jalisi pour être nyonso et ça la manière na kati ya libala. Maman Bibiche rapport social ya liboso ezali pona kobota bana. Donc to sala yango, ya bisali pona kobota bana. Ya mibale ezali pona koyeba ko sepelisa pe nzoto. Et puis ya misato ezali pona koyeba ko kolisa bolingo. Bolingo ekolaka Maman Bibiche. Yango osika domona soki esifandi malamu te bolingo mpe kokola malamu te. Ndo moni esengaka douceur, esengaka tendresse, esengaka bolingo ezala malamu. Maman Bibiche basi ebele bazali kosouffrir etali sexualité. Yo papa ko la seteke yo ndo za makasi koleka mwasi. Yali acte moko ya muscle te. O la sekoza na ba paquet yo ndo za makasi La nécessité na rapport sur Maman Bibiche, ezali ete ce n'est pas de beaucoup faire mais de bien faire. Oko sala mbala ebele, mo sali pe loko moko te. Moi c'est pas sepelé. Mo sala mbala moko, moi c'est pas sepelé pour sali mo malamu ndenge so mabana. Ya mwana rapport sexuel, yali acte moko ya douceur, yali ya makasi ya kingolongolo te. Ezali pe dictature te. Ato ozali soda, ozali colonel, ozali soki général. Wana ezali fonction ya musala. Menanda ku ozali mobali ya Maman Bibiche, esengeli ozala tendre, esengeli ozala na douceur, ozala na amour.
bolingo to pe na rapport sur dictature ezalaka te. Faut koyeba ko solo la, faut koyeba ko bongisa, faut koyeba ko négocier na mwasi. Maman bibiche basi ebele bazo souffrir lelo. Papa va koma ko ya na dictature, mais papa va koma ko violer même basi, mais ça les savait kazo violer. Tout ça na mamoka mususu mwasi ko porter plainte ba ko kangayo. D'où rapport il faut qu'on négocie. Faut que solo na mwasi. Ko zoena kingolongolo te na makasi te, mais faut que solo la. D'où ya mwana senga na tendresse ezala, douceur ezala, pe amour ezala. Merci beaucoup, papa. Boyoki, bandeko balandelo rengi papa na biso alobi. Eh, papa, na bolingo, ki dictature ezalaka te. Brutalité ezalaka te, papa zala tendre na mwasi na yo. Papa zala na douceur. Bozo kane papa zolo banabino. En tout cas, ceux qui ont la douceur te eloko ane kindara malamu te. Zala bien sunga mwasi na yo ko eloko wana ekende malamu. Papa na ngina tuna susu tuna moko boye ndengo lobi rapport sexuel et ça ekolisaka bolingo. Mais ngana eke za ba couple msusu bazobeta ba 6 mois, une année, 2 ans, bah 550 autres. Est-ce que bolingo wana vraiment eza ekofanda vraiment bien? Hein, papa, l'obé la biso na nous pona eloko wana pour l'obé matara bolingo mais la ba couple baza ensemble ndako moko mais bazobeta une année 6 mois ba sala rango. Est-ce que bolingo eza la kati na bango? Maman, je n'ai pas dit qu'on le toujours, parce que c'est dans les mariages. Nzamba tinibiso, tout c'est multiplié, donc faut tout ça la rapport social. Et Bible to pe nzamba zo bakisa kaka na Genèse 2, aza koloba bien. Ne vous privez pas l'un l'autre. Si ce n'est que par un commun accord, afin de vaquer à la prière, et bon, mais la vite bozonga, le père était tenté par les diables. Moi, je couple vos fans des rapports sur les alités. Et ça, madame, vous allez pourquoi? Papa zobelate, maman zobelate, c'est quoi le rapport sur les alités, les alités pour la nini? Quand tu vas soigner, ou à Kanda, ou à côté, à l'Ibaboy, peut que ça la eloko wana. Est-ce que ça vraiment malamu na ba couple moi c'est là na kanda mobala na kanda eloko wana ça la matière est-ce que ça malamu pena na ba couple? Maman bibi ça peut arriver moi pas mes attentes ezali mais vite bobo misa bozonga ndenge bozala tina kofanda bobo ezali te pour ki kofanda tant ibebelete sans que ça rapport sexuel bonamne ko kola te ko ya monde ezala kwa mungwa na kati libala ko ebongisa makambo ezala malamu alors boko sala moto moi qui raison moko ezala mettre le bien mutazobela maman zobela papa zobela mais ceux qui bozana bino normal bozali bien ceux qui kandi zali bo mezali boyu senga bolimbisi bobongisa bozonga esika moko bozongela rapport sexuel et ko sala bino malamu maman bibi rapport sexuel bazaila ngo précédé maman ebele bazo souffrir pona zuba mbela ba papa ebele na ba maman ba benga nga bazo tuna ngai maman bazo souffrir ebele ezalaka bazala ngo précédé. Papa, si on a pressé, tika maman fanda. Vous avez vite, si maman fanda. Papa, il est égoïste. Égoïste, il y a zoé, il y a ça, il y a ça. Attire moi sur la position, attire moi sur le collant, j'étais moi ça qui tité. Papa, il est égoïste, maman, il va souffrir. Au moins, moi, si azo ça, la carapace ça, là, malgré yé. Mais azar, tout n'a été. Il y a un moment, je suis attiré de l'autre, ça là, non, de mon lit. Il y a un autre azar, n'a été. D'où vous allez précéder papa. Naye ko yebso papa ozola ndakai. Papa so basala ngo kozala précéder. Aza mwasi na yo. Wana kata ndako na bino. Bongo siko pressé mo ya nini? Sala mo calmement. Zala tendre, zala na douceur, zala na amour. Et zala introduction. O babandaka no toujours ko ete okota vraiment na rapport sur le proprement dit. D'où esenga faut zala calme. Merci beaucoup. Merci bandeko balandi ya RDC Profondeur TV boyoki lolenge nini papa na biso auti koloba bandeko tozwa kaka pona ba couple na bino ezala malamu tozwa kobomisa bandako na bino tozolinga ba foyer na bino efanda yango tozomemela bino émission ya sekelia libala saison 2 esunga bino tozosenga na bino bosabone na RDC Profondeur ekozala malamu mingi bokozwa ba émission kitoko ya boye ezali nulle part ailleurs toyende pona ba couple na bino ezala la malamu. Bolanda to yesu suko na papa na biso question na biso ya mibale papa na ngina tuna aussi question na biso ya mibale ya liboye to ngito ye ba to le rapport sexuel
sikoyo rapport sexuel yango po ezala malamu ndenge nini tokoki kosala yango po ezala malamu mpe ya kobanda na ndenge nini ekoki kobanda wapi po eleka malamu. Merci maman bébé, j'ai liboso ezali rapport sexuel tu peux consentir tout le monde tomber na kati ya libala et sengeli satisfaction ezala mutuelle bino mibale mwasi mobali bosepela yango nde esika tolobaki de papa kozala pressé te po soki ozali pressé okozala na éjaculation moko précoce osisi makambo avant pendant que mama kuna na bandi te. Alors ekosenga faut ozala d'abord poser kozala pressé te. Maman bébé, chez rapport sexuel esengeli tobandango toujours na caresse. Yo papa, yo kangai. Soki oyebi caresse te, soki mama yebi mwandambo alakisa yo. Ezala on ba bete ba papa. Papa luka oyeba position faible à mwasi ezali wapi. Mwasi alinga ko simba ye wapi. Esika ni soko toucher que ça te mama mata. Contre la tokola nyama te oyemba la moko obeti soki ndeno ji mama te bongo te papa. Luka wa caresse ezala. Dans la zone de la caresse, ezali maboko ne faut la songi papa. Simba na nzoto nyonso ya mama ezali bes oto bengaka bes mwa bis osimba mama komela mama mwa libele osimba bisimba simba na mama nyonso toli koluka po ete mama pa mata parce que mobali na seconde mama bibish akomaka déjà prêt mais moi si autaka musika faut koluka ye aya ti akoma ezalaka facilité esenga papa oyeba lolenge nini mwasi no azalaka poete obenda ye akoma ya bote bobandaka pose proprement dit d'où caresse ezali moko ya introduction avant de faire la sexualité. Donc il faut koluka mama, il faut koluka malembe kino komona vraiment ça va tant ozoluka mama la caresse wana cause la presser ko s'introduire te papa mabe na yo cause la presser ozowelo aussi ça ne va bengu égoïste autant aussi si wana naturellement papa ne soki asisi to pas éjaculer il faut quitter. Comme maman tika tewa au moins tika mama likola nzete mama nyongaka mama souffraka parce que tika ke likola nzete azanga be moya koloba so pas lobi osiliki o lobi wane ko beta ye mais no yomo ma ere moka boya kana epo ayebe ko tika likola nzete mais soki olandeli yango malamu obandi na caresse malembe au moins mama mati wane za mala o miko. Merci beaucoup papa et boyo papa. Posunga ba mama te ba mama ba onyokwa ma ba papa posaka ngulu to eka kambala moko kaka pona yo donc yo nika ka yo moko ndo sepela mama sepela te do ba papa bokoma ko ela mi ka ben terrain na dino e bongo mama tangu yo sisi makambo ki so mama tangu asikali na no sepela ba papa bosunga ba mama ba onyokwa ma boya kaboye oye ozwi mama obandi na makambo so papa lobi wana ozwi malembe ti tango moni vraiment ke mama komi esika ngo nde bote po makambo na bino ezala malamu bokozana problème te na ndako na bino na foyer na bino ekozana ba problème te en tout cas ese loko ya sentiment de personne yo kolinga kaka te ezala pona yo moko eza mabe bosala ngo bino mibale mama moral eza bien yo pe papa moral eza bien ozwi mama vraiment en tout cas ekozala malamu mingi ekosunga bino. Merci papa namoni tozowela mwangonga tokomi na biso na suka soki mwa liloba mosusu ezali ya kobakisa bandeko balandi bazotala biso partout na monde mwa liloba po tokomi na biso na suka. Merci maman Bibiche. Prochainement je crois que tu collaborer la sexualité proprement dite. Mais nous sommes pour nous préparer, que ça papa, nous devons structurer et restaurer nos mariages. Vraiment. Le Seigneur tout bon, c'est pas encore trop tard, on peut restaurer les choses, on peut changer les choses. Donc il n'est pas copier sa théorie, mais papa, tant on est de pratique, mais quel peut conseil là-bas conseil tout d'aller copier sa malembe, maman peut accepter là. Tamoulaï, il y a un moment qui m'a gagné, un moment Bouddha gagné, à cause de ma vie, je sais pas si tu as cause que dans la bien, dans la côte, dans la règle. Nous sommes parce que aïe, les gars qui n'ont n'a pas se été. D'où papa a la tendresse, papa a la douceur. Ma sola, moi, c'est dictature, du coup, ça t'est. Ils allaient commandement militaire, ils allaient ma casse de quartier, mais ça la tendresse. Yebandengo ko gagner mwasi na yo okiko solo la mwasi na yo parce que nyonso eleka malamu soki mwasi asepelite otike likola nzete yo silisi na yo mwasi akoma ka frustré
et ton temps etana maman ko la kanda kanana bana ba ko subir conséquences. Pourquoi? C'est parce que papa aussi Maxime c'est malamu té. Lorsque les deux éléphants se battent, ce sont des petits arbres qui souffrent. Ce sont les enfants qui vont souffrir. Et les enfants vont comprendre maman pourquoi il y a une cannabis. Je dis papa, il y a une bébé qui est papa, n'a lié bino mingi. Il y a un autre côté, il y a un peu bobo qui s'amakambo. C'est pas encore trop tard. Même si il y a un bébé qui est bobo qui s'ambo. Na libano zo kende wana, c'est parce que yo mo repose ali au terre ya nyonso wana. Mais bongisa bien oko sepela pour kolinga mwasi na yo pe nyonso ekozala malamu ekoleka ya mwana lobite bino papa nyonso sika bozali boli bona biso na Afrika mobimba na Europa partout na monde mobimba tozali ko te ya bino po ete boye ba ko restaurer nyonso et nyonso ezala bongo malamu mingi. Merci beaucoup. Moi, je suis na chaîne RDC Profondeur. Moi, je suis na chaîne des Malam. Merci beaucoup, maman Bibiche. Na pesi mbote mingi vraiment na balandi nyonso ya télévision La Profondeur. Na kosenga été ba s'abonner massivement. Puis bon l'émission tant nyonso, ils allaient ko rééduquer les choses, ils allaient ko recadrer les choses. Pour être nyonso ezonga pour la nisamana vision ya mosali na yango ezali nzambe na bomo yi abu ndenga busala ki yango ndenga bongisa yango pour être nyonso ezala malamu koleka na pesi merci na papa na biso mokambi ya télévision La Profondeur esika ezali na Canada to pesi yo mbote mingi et na ebete tango nyonso libonde nanga tongo butuna lete nzamba sala bino bolamu apebno malamu bolamu mi koleka sagesse intelligence ezala partage na yo pour être mama malamu esalama pe ba te belé mabote belé ba couple belé la gagner, puis la former et puis la restaurer. Na nyonso za kiamabe, pe nyonso ekende malamu mikoleka. Na pe simbote na basala nzambe mingi, nyonso ya Afrika pe ya mokili mobimba, na pe simbote na mama nyonso, na papa nyonso, o bazali kolanda biso tika ete nzambe na lola apambola pe. Amen, papa, pasteur, to komi na suka ya émission na biso, to senga na bino, bo s'abonner na chaîne na biso RDC Profondeur et kozala malamu mingi, kozwa ba émission kitoko, ba mabala na bino et kozonga malamu, bolanda, bo s'abonner en tout cas et kozala malamu mingi na pesi patron nga bisika zali na Canada ba mbote belé et longo na libota na na pesi pe bandeko na nga mbote, na pesi ba na nga mbote, na pesi pe mama na nga non bambote belé moi si kitoko na pesi balanga badani batutu na pesi bino bambote belé bo s'abonner na chaîne na biso RDC Profondeur massivement bokozwa ba émission kitoko ba émission ya boye vraiment ata libala na yo et koma ki pete beba maintenant on landi émission oyo bapesi bino théorie bokende na pratique libala na bino et kozala malamu tokutani mbala ya nsima nzambe ya pambola bino.